Coupe ebele ya danze awa, bomélangeaka forme nyonso to bozala na forme particulier oyo botekaka? Bon, d'abord biso awa na Tila Boutique, oyo ozomona eza boutique, mais toza na usine. Ah, ok. Toza na usine oyo efabrikaka nyonso, eza awa. Ya biso moko usine. Bon, ouais. Donc à part oyo tozoteka awa, totinda mpe biloko na bapays ebele, na baItalie. Toza na bacommande ya baItalien, na baNorvège, donc totinda biloko baplace ebele. Mais mingi na boutique awa toza basé mingi na Berlotti Weston, parce que eza basapato etekamaka trop. Totravaillaka yango même qualité, neti pièce oyo ya Berlotti oyo eza 910 euros. 910 euros. Valeur normale oyo namona yango Rihanna yango, namona. 910 euros, mais soki oso oye na Tila Boutique awa, osomba yango na prix ya se. Donc ko baosala biso eza nko te, donc tozosala yango même qualité, mais totia yango prix ya se. Donc est-ce mutu mo bato nde est-ce faut totimbela kaka, parce que place oyo ebimisa 910 euros, oye awa, topesi yango na fond mbongo, mais même qualité, même qualité. Voilà nde tondo koloba, donc même qualité, olobi kobimisa 900 euros quelque part, et puis moto azotravaille eza ndeko na biso aza wana, eza soutien, tout se soutenir quoi. Le roi de la forêt, mobali ya CDJ Mampata, toza awa na lumière, la lumière de Turquie, bien baptisé par Mampata, le général de Depanzo, le roi de la forêt. Nazoya nde nalobaki bana Wenge, kozonga na ngai boye, retour nakokende kotala le roi de la forêt mbala moko na Chicago kwa tokomona wana tokóma ya so. Bomoni nalati forme oyo ntango nakolata na ntango tokutana na le roi de la forêt, donc eza Atila Boutique, parce que eza vraiment collection oyo nga nasepela nango.